Zamba Pamolabino Congo Mobimba. Les allés évangélistes prophète Claude Kabundalesa, les allés ministre de la Défense dans le gouvernement de Jésus-Christ. Ceux qui ont moni mutualati bilamba basoda est significatif. Les autres qui s'attendent tous à soda mais spirituellement tous à soda, tous à soutenir même pour la mission de la Bitumba. Ceux qui moni mutu alati bilamba ya ba munganga est significatif. Il faut y avoir qui a sa munganga. Donc, Zamba Pamolabino, parce que chaque fois que nous avons un biso, nous avons tapé bilamba, nous avons sambe la langue pour nous soutenir beaucoup la mission de la Bitumba. Nous avons tout l'accès muke et loko Nzambe azana kacha ko l'accès biso. Pour la Bitumba, ou ezana kacha ko lekana kacha mboka na biso, ezana ko zangi biso stabilité, avancement, et bénédiction na kacha mboka. Wana tozozonga muke pour na ko l'accès bana Israël. Tango Nzambe ayebisaki Samuel pour ayebisa Saoul abundisa Amalek pour na exterminer bango. Nzambe ayebisaki Samuel yebisa Saoul nazako se souvenir que Amalek a telemelaki bana Israël tango azolonga en Égypte pour bakende na terre promise abulokaki bango nzela. Ngai Nzambe na lobaka Exode 17, ce qui va tanguer dans le 14e verset jusqu'à 16e verset. Comme on est que Nzamba lobi, que bitumba nangai, alobi, la guerre de l'Éternel contre Amalek sera de génération en génération. Donc Nzamba lobi bitumba ezali bitumba naye pour Israël ezali mboka naye zabana naye. Nzambe a déclaré guerre. Or que Josué alongaki bitumba, Moïse azalaki likolo ya ngomba atie maboko likolo bitumba balongaki yango. Malgré que balongaki bitumba basali pe hôtel bapesi yango pe kombo l'Éternel ma bannière et pas Moïse. Mais Nzambe asepelaki penza te alobi bitumba oyo kosilaka jamais, il faut na exterminer kaka Amalek oyo po aza ko bloquer Israël akende na terre promise. Bana ya Nzambe wana eza bitumba ya Nzambe ye moko azo déclarer pour abunda. Et ye ko salema ke tango ba ye ko pona mokonzi liboso Saoul, Nzambe ayebisi Samuel comme prophète, ayebisi ye ke yebisa Saoul abundisa Amalek a exterminer bango parce que naza ko se souvenir na bilaka onga na salaka. Wana soki botangi na mokanda. Il y a 1 Samuel chapitre 15 verset 1 à 2. Beaucoup de Nzambe ndenge azana kati ya koloba pe azokita na se alobi boko exterminer bango po bango ba telemela ki bana na ngai pe bazana kati ya ko telemela bana na nga po babona bolamu. Bakoboma bakonzi, bakoboma bato nyonso, bakoboma na bantaba na bangombe na biloko nyonso bakotika eloko moko te. Et loko yeko sala ezaki tango Saoul aye kokende pona kobunda bitumba. Mokanda bezola kisake Saoul a protégé roi na bango Agag na yebite a protégé ki pona nini? A protégé bangombe ya minene bantaba ya minene biloko nyonso ya minene wana na longi bitumba. Malgré que bango bazo sepela ki balonga ki bitumba, bazo bina bayena roi wana bakangi ye. Mais Nzamba sepela kite, Nzamba yoko tinda Samuel pona koyebisa Saoul que Nzamba rejeté yo malgré kozo sepela kolongi bitumba mais eloko yo sali pona kozo ba infiltré na banyama na bango Nzamba za ko modire na banyama na bango na wa Gag pona nini yo zui bango ke ndoko kotisa bango siko na kati ya mboka lokolo sali les paroles te na rejeté yo bandeke nde ko rejeté oyo ba rejetaki Saoul kaka na likambo wana. Donc message moko wana nde Nzamba yebisinga ke kabundi nazo yebisa yo ke ba ennemi na mboka na biso bazobunisa mboka na biso
eloko nini babanda kosala ntango bazobunda na mboka na biso etango bazobunda babandaki kosala de façon ke badistraire bakonzi na biso bakende na niveau ya négociation etango bango bazosala négociation bazotika baagag bazozwa bantaba ya minene bangomba ya minene, cela veut dire bazosala mixage bazozwa bato ya bamboka misusu wana o bazobundisa bazotia bango na kati ya baposte minene ti na kati ya basoda yango nde yafeblisaki mboka. Bakonzi na biso nyonso baleka basala eloko wana distraction ou bien erreur oyo bakonzi na biso ya kala basalaki mpona kosala mixage mpona kosala kokosa bainfiltre kokotisa bango na kati ya bamboka na biso yango nde nzambe arejetaki bango base yango wana nzambe arejetaki bango et malgré ke baye kosutuka premier basi basala eloko wana yango nde nzambe mpe asili kaka na makambo nyonso wana eleka nde nzambe aye korevele ngai ke kabundi pesa message pa mokonzi ya mboka bakamata mboka bapesa nga mboka ngai moko na bunda bitumba ezala ya ngai moko nzambe. La guerre de l'Éternel contre Amalek nzambe alobi bitumba eza bitumba na ye nde esalaki ke mokonzi ya mboka mpe akamati mboka apesi yango na nzambe. Donc bitumba biso tokobunda pour le moment ezali biso te tokokobunda tozali wana nzambe abundaka kaka na kati ya bato me bitumba eza ya nzambe. Nzambe aza na kati ya koyebisa ngai ke yebisa bana nzambe nyonso bapeuple nyonso ya Congo parce que bitumba wana bakendeki nango Saoul azalaki wana basoda bazalaki wana bato bazalaki plus de 210 000 personnes o bakendeki mpona kobunda nzambe alobaki baluka bato makasi bakende koluka bitumba o bakendeki kobunda bitumba bazalaki bato ebele etango bango bake kobunda bitumba bazwi bangomba ya minene bantaba minene na bagara biso nyonso na minute oyo nzambe azoloba boye tokoki kosepela mpona victoire ata tozwi victoire c'est normal mais tosepela mpo nzambe azoluka bitumba esila cela veut dire koextermine bitumba esila une fois pour toutes parce que soki tolongi tokosala kaka répétition ya bamosusu basala kala bitumba ekozonga bakoya koloba peut-être ke bayokana bamasolo ekoki kosalema bato bakoki kosolola eza mabe te mais kosala mixage nde mabe koinfiltre bato nde mabe wana ekoki kosalema te nzambe akosepela te akorejete na biso na mokonzi na biso yango nde nzambe azoyebisa biso na mokonzi na biso et que c'est le moment pour le moment nzambe aza na nsima na biso biso nyonso tomisimba tobunda bitumba po tolonga yango. Malgré que bitumba wana esilaka te David alonga abundaka bitumba wana nzamba ye kosilisa bitumba wana na Esther na Mardoché et nazolinga na yebisa bino ke Aman azalaki descendant po soki otangi okomona ke Aman fils d'Agag azalaki descendant ya Agag wana bakangaka na Saoul wana bazalaki ba malécite. Donc, lokola nzamba banda ko landela bango nda ye ko telemisa sikoyo Esther na Mardoché na peuple mobimba ba négociaki na Aman te malgré Aman azaki na état de faiblesse banda ko loka négociation ba négociaki na yete exterminaki bango soki botangi Bible na tina suka bokomona ke bakendengi na bana na bango na bango na biloko na bango nyonso exterminaki bango. Donc pour le moment Esther on nzamba so compter ezali mokozi na biso nzamba télémission Mardoché ezali pe biso lokola toza ba serviteur rebelle otozo sambela pona kopesa pe message peuple pe ezali na kati ya sima bato basorganizaki basalaki ba prière bakoti ba jeûne basali ba prière tout le monde bazalaki déterminé de façon que ba renverser Amalek et ba renverser Amalek. Et pour le moment, tout ça déterminé. Tokoye bisa mokonzi na biso, tokoye bisa biso moko ba congolais, tokoye bisa pe ba église na biso, to sangana toko mekelo eloko moko. C'est le moment, c'est le début de commencement pour l'avancement et la stabilité pe ya kongoka na biso. Bonza basana kati ya ko regretter bambula na bambula, amelesi tuana, Amalek wana, ba telemi kaka wana bambula baza ko changer ka ba stratégie, ba changer boy. Native pour le moment. Ezala ba mindele ka bwidi confusion kokote la bango. Division kokote la bango pour le problème à Congo oyo.
Et ça la bateau baso sangana pour la robonser biso ba voisin ata ba pays mususu basa na sima ko tia ko supporter ko kota na kati ya bato mususu ko changer ba kombo bato pour la robonser biso ka buidi trouble ko kota na bango po bitombe komi ya nzambe. Nzamba kopesa biso elonga c'est le moment nzamba zo linga pambola biso tozwa pe début à commencement tozwa pe stabilité na kati ya mboka na biso tozonga lisusu te pona kokosa ba infiltrer bakota na kati ya armée bakota na kati ya mboka na biso et ko salema jamais nzamba za na kati na biso ya mwanda to lati pe bilamba ba soldat tozo sambela tozo fanda butumo tozo sambela nzambe pasa na kati ya ko révéler ezalaki pamba te pour Nzamba qui est de Rolobake, Boka Matamboka, Boyebisa Mokozamboka, Kamatamboka, Pesanga, le bas résultat, on pour Nzamba, Yamokunda Zanakacha Kobunda. Dernièrement, peut-être aux Angena Ngomba, tant que tous les Nzamba la Kisi, drapeau Mounene Nakacha Congo, Ezobi Manase, Ezoke de Tili Koloba, Mindele Mboka Mobimba, parce que vous avez un drapeau, et tu peux ça en Ngokombo, Jésus-Christ, notre bannière. Nésaïe 11 10. Nzamba pambola bino nzamba pamoli et puis nzamba la kisi que drapeau na tango kotelema ba mindele mboka mobimba monde entier ekoya po etala Congo bato bazoya ba moni elongi ya Jésus na kati ya drapeau wana elongi wana ezaki photo te elongi ya muto azo seka na kati ya drapeau mboka na biso eza nzambe nzamba ko sepela te na biso pe to ko sepela te na nzambe ye moko ko sepela te tant que ça na kati ya mboka bato moko boye organisation moko boye ezala wana pona ko blokaka avancement ya bana nzambe ko blokaka Israël akende na destinée na terre promise donc kozwa ba biloko na biso bango baza ko se réjouir na yango biso tozola na la situation difficile ba budget ya mike ok budget ko ya ta fois 1000 ya budget biso tozana ngo par rapport à l'économie tozana ngo en tout cas c'est le début de commencement pour le moment na yebi que toza to sabelaka vie éternelle les ali na lola mais vie éternelle il faut bandana mabele est-ce que tozali est-ce que nzamba pesi biso mabele est-ce que tozo sambela ata to sambel spirituellement na kati église mais tant tozo bima libanda ba réalité banzala ba difficulté zozela biso ba chômage zozela biso ata to sambeli ndenge nini yango il faut to sambela pona mboka est-ce que tozali pona bénédiction wana et ko sepelesa pe biso ko sepelesa pe église nzamba pambola bino. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisaki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Frère na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi dendaku ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na belaki tension makasi na yokota na YouTube na kotana Ozana pasteur Moïse abondel pona bandeko les mêmes jours na keipa docteur nanga atalinga tension esili bilonyo zibanda salanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris na yiko témoigner moni na nzamba Ozana na wasai na bomo nanga nazali na problème ba mwana bane koloba te na bane kokende na orthophoniste donc ba déclaraki mwana comme handicapé à koloba te na etango na ba iko l'exemple papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana na komi loba na yiko témoigner moni na nzambe ya bikamo asali na bomo na ngai nazali na problème mokanda to repose na zwaka ba régie na raison moko ezata na sens te lelo na komi mo se sengo na zu mokanda na zu pe musala donc on a témoigné moni na nzambe Ozana wasai na bomo nanga tokanga na nzambe na lobaki déjà awa ezali terminus boss abonné na papa Moïse prophète TV na YouTube nazo fela bino na moto Maison Kati eza ya bana ya Congo Maison Kati eza ya bana ya Congo Maison Kati do eza ya bana ya Congo do Maison Kati do eza ya bana ya Congo do tozana ba projet belé eza nango naturel mwamba papa wana makasi ya ba papa tanga bio isukisa pomade élargissante pona ba papa pirito
de pioche baproduit ya Maison Kati yango wana ekanga. Maison Kati amemeli biso baproduit naturel ya bien oyo ekotraite nzoto na biso malamu mingi koleka. Plus de détails kende na Kintuka Pêcheur avenue Maindombe numéro 99. Référence Carrie Grèce. Fondation Tabita Dorcas. Maman Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oya sungaka ba ofele nzambe akota likambo na ye. Ba mama bazana fondation oyo bazana bana ebele bazana bato ebele rentrée scolaire yango oyo bana ba ofele po batanga. Yo muto lingaka ba orphelin ba lia mbongo na yo ko gaspiller te. Contactez Fondation Mama Tabita Dorcas. À partir ya kubinga mama Mireille, nde mama Mireille moi quelque chose ake baka nde azosunga bana nyonso bazana ba balabala, bazana banzela, benfirmier, bendikapé, buna nyonso tu kaka sana ko soutenir bosa makambu nyonso yo vana na harmonie. Fondation Tabita elisuli bosora bino. Kosenga lisungi na 1 euro na yo, na 1 dollar na yo na 1000 francs. Kosunga bitike, batanga, bazana bonne santé. Bazwe loka kolia, bazwa tama ya komela, bazwa telamba kolata, baza na bonne éducation. Nzamba lobe senga kopesa leke senga kuzwa. Tango zo kanisa babitike eza ozo defisa nzambe. La Fondation Tabita Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonné parce que les parents ne sont pas là. Fondation Tabita Dorcas ezo sunga bofele bana bitike ba fefe ezo sunga bofele bana bitike ba fefe Mama présidente Mireille Chubae ya Jomas Masamba merci maman Oyo apesa ke pa ba ofele achaka nzambe musapi na lisu. Enfant de Dieu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot là-bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe bazana motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 DiCaprio. Ça va? Oh. Benny. Ouais, ça va? naye na nzili awa naza na Saint-Thérèse bapesi nga adresse ya agence oyo ya fait oui allez la vue oui ok c'est besoin oui tika sokoza na Saint-Thérèse bien sûr elle lui dit comme ça oui.
attention, c'est Thérèse. Oui, ce comme c'est Thérèse. La mission. Si, moi, exactement. Mais ça, ici, il y a un service, ponctualité, respect. Et puis, bango, on la rappelle. Oh, 40 jours. Mais quand 45 jours, il va payer ça qui wana. Et puis, quand il était mbala moko ba bengi ngai. Aza mundeni? Non. Yes, du service. Pour ce monde. Mais ma canisile, bendele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, Omonio, et la Jibe service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, motomouille de l'homme, il y a Mundede. Attention, ton ganayo. Moutou Bologouate, on se trouve à l'Omobiba. Il y a un gros Jibe service. Et ça, caca, on a qui ça. Oh, Angola, Brazzaville, Tosuket, Kalamengite, Mokili Mabimba. Ah, aujourd'hui. Donc, à longo de Bissopil, il y a ma cambo et ça qui 40 jours, mais au moins on a contenu ça dit 6 mois. Papa Julien, il y a mis ça dans ma voici. Oh, bah ça va me décoller avec qui? Avec qui la photo? Place, il y a série, il y a côté Bilo. Et ça, il y a José Baïla. Cyber service. Et ça, coupé tabango toujours. Frappe finale, frappe finale retour. T'inquiète. Ah ouais. Sala, sama profite dada, olobaki okosala papa na ngai. Sama dada kaba solo baki okosala. Tangwa bikamwa esili nanu te papa. Tangwa basakoli elekipe nanu te. Yaya wabibi kamongo, wabibi kamongo, wabibi kamongo. Yaya wabili balongo. Zambe apambola mama Christine Koyenga na Europe. Alléluia.
nanguye kombo yo kombo na lise kwa ye kombo yo kombo nanguye kombo yo kombo na lobiko ye kombo yo kombo nanguye kombo yo Yesu kaka na kombo yo balongaka te basimba elonga kombo yo yesa na nguya kombo yo kombo na lobiko ye kombo yo kombo na nguya kombo yo Yesu kombo yo Alléluia. Nous avons bougé pour la Jésus. Zamboyo, Zambenanga, Yabatomba, Yabaprofeta, O Zamboyo, Azosala, Yesobonana, Bilembo Yangoyo, O Zamboyo, O Zambabilembo, Zambaba Profeta, Zambenanga. Samboyo Bina yango bien Asala bomoi Azosala Yesobonana Zamba profete nala Zambenana Zamba lisekwa Zamboyo Zamboyo Yaya oh yaya Yosopetsa mololo Hallelujah. Yesu na ngayo bongana kimbo mosato yo Yesu na ngayo